Balandia radio lisanga topesi bino lisusu mbote na après-midi à lelo eza ya bino Yannick Abo Matondo na ndenge tomesana kosolola masolo na biso ya tout le jour tozali na kati ya studio na Papa Yesu na ndenge tomesana kosolola donc tosolola masolo na biso oyo etalaka actualité politique situation na République démocratique du Congo sur makambo ya droit de l'homme actualité politique na événement nyonso ezoleka na mokili oyo toza na information en possession ya information sur yango tobeta yango pe na kati ya radio lisanga nde boyebi na kosapsantaki mwa moke ezalaki dû ya makambo mosusu nasalaka pe donc yango wana bamikolo eleki président yesu aza kosala baémission avant bavacances ya nini ya Noël na Nouvel An ye moko donc lelo tosola masolo na biso nde nalobaki na libandeli na Papa Yesu na kati ya studio. Bonsoir Papa Yesu. Bonsoir Yannick. Papa Yesu, bonne nouvelle nini o memeli biso na pokwa lelo. Oui, sango malamu ne na pokwa lelo eza pona ko souhaiter ba meilleurs vœux na balandinyo sur radio Lisanga pour l'année 2017 au Tikobanda. O eza programme na radio ya liboso ya 2017 de ba souhait na biso ya kitoko ya santé malamu vie malamu réussite na ba plan na bino ya malamu to souhaiter na balandi nyonso ya radio Lisanga pe ba ibanso bazana na biso elongo na fondation Lisanga pour le soutien congolais donc Stichting Lisanga Congolais Standpunt et souhaiter bato nyonso na nzela ngai président nango ba meilleurs vœux pour na 2017 to yeba vraiment côté les mena makambo eza malonga esengeli côté les mena et pe to koba na bobangi kolo mokeli. Merci Papa Yesu. Donc nanga na pesa bongo parole Papa Yesu ndenga souhaiter bino pe to souhaiter bino bato nyonso bolanda biso na radio Lisanga ba bonne fête et puis année malamu ya santé prospérité ya bénédiction na longue vie kasi to banda émission na biso Papa Yesu mikolo ezaka kuna mboka République démocratique du Congo actualité eza sur makambo ya nini ya dialogue oyo il fallait même batuna accord pardon ya comment ya accord politique il fallait même batu na élection pour na kopona premier ministre pour ce rassemblement na ba plateforme musu na ba parti politique mususu ya opposition bandimaki bakende bongo na kokuta na batakenko ba nani oyo ya ba évêque pour na basola ba luka kobima na impasse politique pour na omema biso na nini na ba élection bon point nini focal ya nini ya makamango ezali ke Kabila apesa nini na ekuna ke aki ako se représenter les sous TP ba ako passer par ba voie référendaire pardon pour na ko changer nini constitution en faveur na e pour na ako rabo za sous candidat na maponi amio eroya na nini na 2017 o batu ba ke fandela kuna batu bakufaki le 19 septembre ba o basalaki ba marche ba meka ko bima bakufaki nde yango na izaki bit pona batu bakufa te bake kuta kuna kasi Papa Yesu batu bazo bake opposition a trahir bon makamango na lucilité pour batu nyonso ba signer monante batu ba loba opposition a trahir bibembe bato bakufaki le 19 o batu mususu bakomi na bango kuna ko kende koluka nde ba poste na kati opposition wana opposition oyo ya o biso to bi la vraie opposition ya bato ba parti ezo soutenir o ba soutenir ki Tshisekedi il faut président na kati plateforme rassemblement bango bakomi na bango ko discuter ba poste mususu ba bandi ko finga mera batu nani soki nani
oya MLC wana zano soki osanksi makambo ebele au moins qu'on a réagir kaka na moke musu na réagir na mote ça wa ke to na zaki d'accord na ngoto te na monde déjà papa yesu pour lelo lati moniere donc za makambo na kata plateau parce que babi batu nyonso yo bazo soutenir viennent d'une manière ou d'une autre so balati moniere donc c'est que masolo wana il faut eza makasi siko papa esunde batu babi ke division zeno poso likola ba ya ba poste yo zotela onde ni na kati accord bon moi na titre à rappel passé oeza radio El Bosso toko sala après accord oeza signé donc toujours parler d'un accord oeza ya 31 décembre 2016 pas accord où ya kinga ya nini ya Kanchach oui donc accord oezo bima inclusif au 31 décembre mais majorité lobi ke eza na inclusif te ba membre mso et bongo po nini banomaki badi banga na accord oyo akojo et pourtant yango ezaki na moins de parties ezaki concerné que oyo ya 31 décembre bon wana eza logique na bango bazobenga oyo nde inclusivité papa ba raison na bango na yebi te il faut yeba po okoya koloba na place publique ba raison na bango yo ebité pourquoi po baloba na koloba te balobaki pe ke papa yesu ba majeure partie opposition yango ani kotaki kuna na Kanchach selon vu na bango nde bango baza kotal te mais ba ibisa biso kasi ba parti nini oyo kote na Kanchach ezate na Senko Ruberwa lycée Boussa te wana ozoloba mpona signature Ruberwa azalaki na bapo parler azalaki na kati ya dialogue oui wana ozoloba mpona signature eza lokola MLC bazalaki na kati batiaki apport na bango mais ntango ekomi mpona signature baboyi kasi baboyi na accord papa te yoka baboyi kosigner il faut koluka wana yo mutu lobi siko yango ntango wana nga na comprendre ndenge ozo comprendre mais il faut koluka nde ba vraie raison bamusu bazoboya kosigner eza pas intérêt personnel to intérêt ya parti ba se retrouver bien te siko bazobanga no bazui ba poste te papa yesu po ba comprendre ba pesite bazobanga bamoni ke bazo eloko te bazobanga ke bazo eloko te siko kobanga wana bazomona so basi batie linzaka bakozala susu na moyen ya pression te po eza politique eza politique donc faut comprendre kuna papa stocké koluka ba soso to ba tia signature po bayebi que na tango bazana besoin signature na bango donc bakoki nanu ko négocier eloko mais ngolo bateki accord wana yali inclusif te et bongo o esalamaki na Sante Cité yebisa ngai ntango bakotaki transition na bango Tshisekedi UDPS azalaki na kati azalaki na kati te ndenge nini kasi esalami na constitution ekoti mutu nyonso azorespecte yango non faut pas toloba n'importe quoi elobi inclusivité mpe ekoloba te qu'il faut baparti nyonso so ozoba bamajeure parti wana Jean-Pierre Bemba autaki koloba depuis laye awa na Denar ke aza koencourage bazali balobi kazokena ye bakadre nyonso parti bakenda ale aza en désaccord na chef na bango o azali o bakanga balobi ke barimer ezobimaka azokena ye po ye aboyine makambo Jean-Pierre Bemba lobi azwa responsabilité na ye soki aboyi makambo ya chef na ye mais papa yeso monte ke otali yango mpe lokola bango nde banani bato bazoboya kotia basignature na bango donc soki couleur eza vert wana ezo profiter na bango babengi yango vert mais soki ezo profiter na bango te babengi yango rouge o Sante City donc Tshisekedi eprofitaki na bango te bango babaki eza inclusif te donc bango mpe sikoyo bato baboyi kosigner te wana yo mutu ozo analyse mabe Tshisekedi akendeki te na ba négociation oya kojo etango ekomi mpona kosigner abimi asalaki bongo te ezalaki kaka na bapréalable nde amonaki ezali respecte te epe na likambo ya crédibilité ya ye médiateur azalaki na kati te ya masolo wana soki ye kaka te po tozotanga ye mais eza rassemblement mobimba mpe na baparti mosusu bazalaki na kati même Senko azalaki na kati abimaki oyo yo ntango ozotanga ntango babomi bato le 19 le 25 abimaki azongaki sukuna te eza kaka Tshisekedi te eza likambo ya Tshisekedi te donc tokokompare yango te po ekokani te baoyo mosusu na yebi soki bazalaki na kati ya masolo tina suka
siko po batia linzaka nde babandi kosala mavwanga wana eza likambo mosusu parce que na oyo mpe ya bakamere mpe basalaki bato ndenge wana mpe bazalaki moko bao babandeki bao kutu bamonaki ezalaki bien te babimaki bake na bango bazongaki mpe su te ezalaki kutu avant kutu ekomaki oyo bato basigné tomoni bamosusu baye kozonga na oyo esalami na 5 awa na le 31 décembre mais moni bazoninga kosala yango affaire personnelle ndenge yo otangaki na oyo ya kojo otangaki Tshisekedi mais ezali kama Tshisekedi te nde ozomona baoyo ya sikoyo bazonga komisa yango affaire personnelle yo lobi kutu te même gouvernement oyo eza sikoyo bango mpe balingi basala sikoyo plateforme sikoyo bokosala plateforme nde sikoyo pour considérer après que accord politique ezalaki déjà signé donc je mona que eza nango yango siko papa yeso bato babi politique eza nango na Congo te eza nango libumu non et politique yango eza nde politique papa yeso esika bato ba eza libumu lobi eza politique so politique ezalaki na Congo te banga ba signé accord politique te donc wana eza ba makambo soki mutu aza content na politique wana albi politique eza te bon eza façon na ye ya kolakisa mécontentement na ye na politique eza na Congo so abi politique eza malamu te ba lande ne ba ke politique kuna eza te banani ba Hollande po ba bi ke biso a kutu et pas na bango politique eyali des partis contraires mais toujours fanda pour l'intérêt suprême bazali awa na ba parti na bango ceux qui bazana politique pourquoi ba noir africain oyo baza na ba parti politique oyo minene awa batie bango na liste électorale parce que élection za ne batie bango na ba position moko ba okoka kokota na parlement te wana des politique eza exclusion mais trop bien en politique il y a exclusion donc tout le batiko eza pe politique te parce que politique normalement il faut que ça ba topé ba chance wana et ben attend bozo ça l'attention à ba minorité et so kotali système na bango awa électoral na ndenge ya kokota parlement eza ya kosala attention à ba minorité et na tango déjà ba bandi kotia ba minorité wana na ba liste na bango nyonso tout na position oyo ke bako faiblesse bako kota te na parlement alors faut me dire ce bato ça sous politique eza papa su batie bango beza na mécanisme moko boy na défendre bango eza ordinateur te Yannick eza ordinateur ou beza na mécanisme moko boy na lobby déjà ba benga bango politique ya exclusion j'avais déjà dit c'est ça le mécanisme mais eza mécanisme te lokolo ngolakisa bato kwa machine moko boy ezali ya on aime tezo tala la machine on appelle mutu mutu akosala ngo eza machine te ezali politique ya exclusion. Alors, la politique est exclusion. Politique est exclusion. Tout le bac est politique. Pour ce bon babina Congo politique est politique est pour bassin n'engwana. Non, c'est pas comme ça. Exact que ceux qui osent mécontents na likamdo le bac, likamwana ezate. Politique ezate na Congo mona. Politique ceux qui ezate mabe. Ezali politique yamabe. Bon bon papa parce que le Congolais n'arrive pas à pouvoir pour intérêt suprême ya moko na bango. To le bango par rapport à Bolande te Yannick hein. To le bana nous likambo ndenge présenter qui ezali par rapport à la situation na Congo. To ke na ngona ndenge na parce que to commence à débat mususu o ezate titan e wa roleka likambo msu ya malamu bat banoza po ba yo katoloba ba yo kate. Na lo bango par rapport à Bolande te passer kuna na Congo bazo s'en fouter. Na makambo a bazoloba bon élection salamité en 2016 mutu moko te imposé kuna pour élection salam pour élection ko ko salam volonté politique ni mtezangaki soko le but politique ezati eza volonté politique ni mtezangaki tuna Louis Michel mutasa qui voyage ake kokutana na fait année passée na Kabila na Tshisekedi tuna yeso ki na Congo politique ezati pourquoi ake kokutana ba pourquoi akeno pour ni ba ambassadeur na ba nyuso Hollandais yepsangai ambassadeur nini hollandais oyo akendaka kuna na Congo ouvertement bazolakisa eke azokende ko sala effort na médiation na ba conflit politique na Congo tangela nga kombo naye azade bandeni ba oyeba ke na Congo bakendaka kosala ya gaz ya Kivu kuna na mai ya Kivu na voilà totika nan ba makambo wana eza makambo wa pamba oyo ke tokoloba makambo ya Congo pas tout le temps par rapport ya ane Obama wana asali de mandat abimi asa premier président États-Unis te asali wana asali ndenge constitution ezali ndenge ba ya liboso na ba respecta pour ceux ba respecta qui pété d'état msusu yena ba bouche ba ngapi kokota wana te et ben voilà c'est ça. Et alindenge wana eza makambo yo il faut koloba batu basala makambo ya malamu o ezali kotanga plutôt par exemple ya malamu ezo salama na Hollande na politique oyo ke pourquoi biso kuna peto landa ngote ole ya koluka kosala ba pour to ça débat na
produire ti et produire te ingeza malam mingi to salanguna hollandais moko awa ingeza malam mais hollandais azawati et produire na ngote parce que ngana ngundima na ngote que politique kuna ezati pour ce politique kuna ezala kité pourquoi bango baza na consulat kuna na République démocratique du Congo ils a déjà diplomatie qui dit diplomatie dit politique pour nani. Et bango déjà ba hollandais pour nous ce sont des commerçants baza bon peu ba politique ba place na bon so ba kene ministère ba faire travail qui vous so ba zo kende ba kende ba ça des commerces ba kende ça commerce ba ke tala bambishi na ma ki vous na lo ba komona lisu ya malamu na to ya malamu ya politique c'est ça le problème avec la Hollande bango ne bazala ka siko bazo banga pona Trump kuna ninga koti parce que ba ibi que États-Unis ne mutu asunga ka bango pona sécurité na bango surtout na niveau international ben siko soki mais bon enfin ezaka kandingo na menandi mpete ke pe tromper a kozwa bwa ka ba hollandais asa wana ezaka ka ba crainte mo kaka onga pona na zomone zana ngo fondete pour a kozwa pete a passer makamyo so politique États-Unis ngezaki pe kende mso siko na mtazana ba problème na mais to kolobate que politique ezate so ebangi ba lobata msusu critique sur ba homme politique sur qualité na bango, capacité na bango, ça c'est autre chose. Mais quand il n'y a pas de politique, bon, c'est une façon peut-être d'exprimer quand il y a mutu face à la situation où il y a un se perd en côté. Mais tu rejoins à 100% que politique exacte, tu vas le discuter, politique exacte, tu es exacte. Si quoi papa est sous bazaï ba alobi, maman wana ba obi que tu sais que dina mate fayu lo batu bagene comme on a yepe azocha problème na signature. Groupe bato bazocha basine il faut bacha basignature kuna na makambo accord à kenko mama wana alobi que on ne peut pas être donc yo ozo cuisiner yo muto ozo servir au même moment ezala raté wana zo boire la nani zo boire la IDPS donc tu sais que di azala ba benga ke ngo terme moko boye azala na bosani terme ngo soki à la tête ya makambo ya transition oyo sema oyo bimina accord ya kenko en même temps premier ministre abima na kati ya parti ya nini ya plateforme na et plutôt ya nini ya parti na donc eza en même temps être cuisinier na serveur problème na yango wana parce papa so hotel on est ça la écoute ba parallélisme na likambo ya accord à sanctité au lobby ça écoute ba parallélisme na ngo bi que no zaki 1+4 botala biso kutu MLC kutu tozalaki na vice premier ministre et puis tozalaki na ba quelques portefeuilles ba pesa ki biso pe siko pourquoi na likambo ya kenko e ko sale mabongo te parce que tu sais que d'accord la même ndeka na lobby ne bandela cause la même temps premier ministre azo bima na parti na ye azala susu ce qui terme ngo na bosani comment ba benga ki yango wana et bon au moni na politique mutu soki à fournir par argument il y a position moko bazui eza bien qui a se justifier mais ngolo baté que eza ninga zoloba wana et pe ko kaza na raison bon na utiliser terme ya raison te pour yé pas kokine comme pesa raison a pesinga petor ne on a ba kaka ngolo baté que eza ndenge zoloba wana pour te démontrer ce que ça ndenge wana ou ndenge wana te batu mingi ba koki peut-être ko comprendre pour na kaka simple raison ko lobake ndenge basa qui partage ya gâteau s'il faut ko benga ndenge wana de ba na politique donc ndenge ba kabona ki ba poste pouvoir na Sun City na situation ndenge za ki wana ekokanité na sikoyo il y a je reconnaître ngo ke ba on ba qui part na Sun City ezaki ba on ba tuba o basimba minduki i akoyebisa ngai soki nani azaki président na tango wana yo tamsoko ba place na e po ebima kabila e bien e bongo na kati ya ba vice président muto akabila azaki te kabila azaki te bazaki combien bazaki 4 bon bautaki wapi na wapi bon bautaki na rébellion armée na rébellion non armée je crois te ezaki bongo te rébellion non armée ezalaki te ezaki société civile ezaki rébellion te société civile eza rébellion te moko autaki pa kabila mususu autaki na RCD ezaki pa kabila nani RCD ezaki armée mais wana msa ezaki kabiliste zaidi ngoma non nani Rubewa non Rubewa ezaki na RCD Jean-Pierre Bemba a yende MLC kabiliste wapi
te me bazaki 4 tangelanga moko na msupo moko azaki ya société civile bon moko na msusu azaki ya wapi nazo bisute bon c'est ça donc ceux qui otali bien okomona sikoyo na tango wana est-ce qu'il y avait un premier ministre ou pas bazaki 4 te wana ba vice-président mais premier ministre azaki ou pas azaki te bon il faut que ne suko fouiller dans les bakabola ba poste na gouvernement parce que ce qu'il faut qu'on parle en likambo bien il faut que kotala ngo malam kotala nanu e komaki nanu ndenge nini pona batia 4 vice-présidents e komaki nanu ndenge nini ezali pas ko satisfaire ba parti minene wana mais pourquoi pas ba pesa ki pe vice-présidence au yozo ba opposition non armée pour nani Tshisekedi UDPSP azwaki vice-présidence parce que ils avaient parti à monene opposition ou ebundi pe mingi pour la démocratisation pour ne pas pesa ki était si sokozo kanisa ke ba pesa la rango ndenge wana non ba pesa la rango ndenge wana te ba pesa la rango ndenge wana te eza mieux ba solo la batala ndenge nini ba ko ça parce que likambo za na sikoyo ezali ya ko diriger mboka eza ya ko travailler et surtout en respectant accord ndenge salami ezaka kate batu bazuka gato abani kolia non mais il faut pe basala musala baza pe na esprit ya accord ndenge ezali wana yango eza politique eloko eza malamu ezali ba simplicité pe eyali pe eloko il faut ba considérer et pe ko reconnaître fort na influence munene ya rassemblement oyo ezali symbolisé na personne ya Tshisekedi wa Mulumba il faut pas ko bandalelo nde oyo biloko zobake wana eza siko nde koyeba ko zanga koyeba ko la politique donc oyebi politique oza nango mais ozangi koyeba ko la yango donc il faut bato wana msusu wana baza ba vrai partenaire politique bayeba ko la politique na ndenge longo bani oui papa so mon 4e vice-président zaki vient d'Ombasi nani oya azaki pe kabiliste c'est vrai Yerodia bon siko papa so wan ne lobani donc non mais je confirme nos thèses que non et ça non possible que tu sais que déjà la soki conseil nazola que ça que femme wana yo otangi ya MLC azan maîtrise te ya bien sûr politique ya Congo et na réalité ya Congo parce que ninga zoloba et ça bongote pour mutu Kabila azalaki pe vice-président ceux qui bango batiaki bango pe vice-président et talaki influence au bango bazaki nango basimbaki manduki minene bazaki na ba territoire o babandaki contrôler siko soki alinga ke na logique wana ya Sun City alo basiko point nini oyo yaza nango par rapport ya rassemblement pona dialogue ndenge tolingi koloba makambo na tongo kota bon po ekomate ke lokola bango bazande bango siko baza non eza réalité politique il faut respecter yango ndenge pe esala makana Sun City ezala ki respecter donc papa esalinga ongo bakalinga benda neka singa mulai na poa na yandaka bon na efsa ki yo na libandeli awake ba oyo ba mona ki déjà que bazo banga bajwa ndenge bango bakanisite nde baza ko utiliser kotia linzaka na bango na kasa pona ba jwa quelque chose bon quelque part peu sur yoki bon hier aza nde ko kolela il fallait plutôt aloba pour ça na yi plutôt que bango bazui susu mais yo lingozwa nini tant susu ka solo laki albike bon loko les aboué bo pesi biso ceux qui vice-présidence ya ceux qui commission ango ya suivi ya nini to ceux qui alobi pe azana somo asobanga po aloba
Siko papa sur les Cambodgiens. Ça commis déjà na niveau oyo ici et monanique azana besoin il y a eloko azana besoin eloko moko te ka besoin eloko te et que y azana besoin eloko ba tamsu yem ta kansa ke mais papa sur siko e commis peut-être azo kansa ke eloko yo yi azo o ya arriva ki tamsu azwa nde amoni azola ke akozwa ngote yango banjo mais siko papa sur commis ndenge ni kenkwango ba benga ki déjà moto kenko a commis susuko benga implication ya communauté internationale na makambo alors que balungwe na kojo o azaki déjà médiateur international kenko azozong sa susu bal na communauté internationale ouais ça comme susu asengi communauté internationale pour baya ko sa dialogue te kojo ya ki pona yo sa dialogue pe fo ibango ke kojo pendinga ko sala wana izalaki pena na appui ya communauté internationale ba li kamuzo inde ngona so ba omoni problème ezam so ba congolais ezali ke tozo comparer makambu o eza comparable te yango tozo mo makambu so tout ça na Congo ezaka mabe c'est ça tozo mo makambu so ça mabe po tozo na ba comparaison mo ya mabe il faut to comparer ba c'est tout ça comparable yo o comparer ce qui otangi kojo otangi senko comparer de ba médiation ne salami mais tango kojo asilisi aye asala kinini bakabila bakendeki na kasa wana na Luanda te bakendeki na Angola te kasi bakenda osana nini kuna na Angola bakendeki na nguti kuna pe na États-Unis te amemi onti na Rome mais siko ndenge nini senko asali ake osenga communauté na Nations Unies parce que soki lelo yo mbelenga ekoti to sala kanini tobele la communauté internationale pe et total kaka na niveau ya communauté nationale te na éviter ce qui est-ce que avant accord a signé a kendeki na communauté internationale pour ça bango ke nini tangu oyebi ke accord on peut uzolo bakabo ba signé ki on peut faciliter bango surtout wana ba o ya kabila ba komi lo balelo o ba signé ki sous réserve mais pour ba signer yango ba partir on surtout wana ezalaki masolo. Il fallait pas faire ça makambo ndenge balingela ki basa pema ba concession mususu ba ki basine toyoka ki bien ba diplomate oyo ya communauté internationale bazaki pe na kati wana ba comme non faut signer aujourd'hui il faut signer bon mais ba politicien congolais ba kendenge nango na rythme o balinga ke kendele po ndo mo ba mususu oyo ba se sentaki sous pression ya makasi ba ekolobani ba signer sous réserve que senko akende non mais eza logique na politique oyo vraiment je regrette bato bazo bako critiquer pas naé à saluana parce qu'il fallait que beloni asoba oui bien on peut que ba élection pour salama bazo compter pe même soko tuniseni ba oui ça bazo compter pe na rapport ya communauté internationale c'est quoi na mpataka kasité na logistique ko sikoyo ba ko wana esami poani pour nous bien un passe politique comme un passe politique c'est quoi traduire en sikoyo na concret et ça peut encore organiser des élections libres et démocratiques dans un climat apaisé tina bakor yango na passé kabila ça qui en côté c'est tout et un passe politique yango on a pour ça quitter mais ce qu'on attend une élection on a pour salama tout ça a besoin de logistique dans moyen il y a communauté internationale bon ce qu'on attend encore et j'ai mis pour anina a qui ne cache pas que to critiquer ce que papa sur nazana des questions moko eza pona accord ngo akenko moko eza pona moto kabila trois questions ya liboso o nazo ke pa bato ba congolais awa bisika na le kakawa ba bike kabila kutu ndenga za bongo soka sinyaki quand même mende mutakene ko signer na kombone kuna soki asinyaki ye moko kabila che signature na ye te ba bike bon soka respecter constitution te bongo 14 fait soki 15 fait ya o ya dialogue ako respecter plutôt ya nini ya accord ya kenko ako respecter ngo et au cas où a respecter yango te po ye azana ye donc azana rebelle au cas où aboy na ye na suka susu to sali basali ba effort nyoso comme na suka kabila poser sous problème ba prédisposition eza nini na kati ya accord wana pona ko fouetter kabila bon moni ou bien ba garde fou ezali nini pona ko fouetter kabila
souci on a comprendre une question peut très bien posée kaka remarque oyo ça mina libandeli nde azo partager en côté na ubanda na ngona nous oyo ya Kabila signé qui en côté na habité sur mon quelque part combat Tshisekedi wa Mulumba et a signé accord notamment ils ont que des peines à sens wana question wana place na bi remarque za mabe yango wana parce que za politique na tango botindi délégation na bino bazo représenter bino bopesi bango mandat et bazo sala ba consultation ba concertation na bino bato botika na sima et na tango bako signer pamba te bazo signer na kombo ya groupe na bino mobimba donc ezate ndenge na lobaki na libandeli c'est eza affaire personnalité ke mutako bazo mona signature na kuna mona kombo na kuna eza bongo te bazo signer na kombo ya ba groupement na bango politique soki parti politique soki ba groupe nini ndenge bango mo ba ebeli wana eza personnalité donc wana déjà eza na tinate pour na ko évoquer yango parce que eza ko répondre te na logique ya makambo yango ndenge ezalaka mais quand akoloba ke akoboya soki ndenge nini bon po oyebi tokoma sikoyo wana oyo pe ya badi banga est-ce que Kabila kina osigné yango ba consultation nationale salamaki ye pas a signé nini lokote ya badi banga signé ki pete mais azo nommé ba premier ministre ba bimi na masolo wana parce que suka papier wana ye ba ko travailler na ba dans ba instance ko kota wana pour la transition ensemble ezali conforme na accord wana pour ceux qui aboyi yango aboyi pe ki présidence na na période oyo parce que ezana accord wana nde fandisi bandimi ke ye aza président tino organisation ya élection na fait année oyo to souhaiter que esimba bon likambo yo lobi ya soki a respecter en côté pour constitution fandi wana bon a respecter en côté côté na référendum OK eza souci oyo pat bakoza nango nazo partager yango nazo comprendre souci wana nde yango soki ba lobi ke commission wana ya suivi ezala eza pona ndenge wana mais commission a suivi le bosso minduki ba okima na bango bon na boité ya minduki pe ezalaki nango mais rassemblement pe liboso minduki akimite bon enfin na OK na musikate ben pona lo bakaka ke soki lelo moni famille politique ya Kabila ba komo koloba accord politique oyo ba signé na dialogue oyo président na bango moko apesa ki 5 aval pour asala ba négociation pour y aboutir na accord ya sorte wana basi ba signé ba komo koloba kezaki sous réserve bon yebisanga sikoyo nani yango atilaki bango munduki 5 babombaki manduki na se basutani to rassemblement muto akotaki na munduki na se ekoti lokola o lobi ekoti nga na lati ya imperium bon no moni wana eza likama robateke o ba na manduki po manduki eza na ngopeka eza pekaka même na temps pe accord pe sala meza pekaka donc eza yango tende siko bat bata babiki na manduki non eza bongo te likambo eza nde question oyo oyaki otuna ndenge bato bakoba na ntango sikoyo ye akoluka bafo yango bon bamoyen nini ezali oyo ya kosala ke yango soko omoni senko akei kosala ete na communauté internationale accord wana mpe ezala elandama ezala respecté babiloko wana nyonso wana eza bagarantie oyo bato bazoluka bien ke garantie na 100% eza te même mpona Kabila ye moko na minduki na ye ezali pete eza te parce que aglisse nde aza po façon ye alingaka glisse comme tout terrain te po façon alingaka glisse eza ndenge oyo te bon c'est ça omoni koglisse wana eza mpe na risque c'est ça parce que koglisse mpo so ozoglisse en principe oza sous na contrôle na ote pour moto ya glissaka aza sous na contrôle na été et voilà c'est ça
ba conséquences à vivre siko. Mais siko papa yesu question oyo ya misatu ya mi balé ezake pato babike Félix Tshisekedi a déclaré qu'à 20 ans à parti. Mais Félix Tshisekedi vit ba fonction à parti, il ne peut pas assumer pour fonction il y a premier ministre parce que parti est un président nango et puis parti est un secrétaire est un hiérarchie nango. Depuis quand avec quelle vitesse wana nazo kango plus na bata ya IDPS mususu bao bazo manifester mécontentement na bango na soit ya Tshisekedi bao bazo balaka na kacha plateforme ya rassemblement avec quelle vitesse a commis ti a comme choix porté ya rassemblement pour na poste ya premier ministre na habité par rapport il y a hiérarchie à parti. Est-ce que c'est écrit quelque part à part Félix Tshisekedi non ben c'est écrit quelque part na hiérarchie à parti na bango que ceux qui est sali que to bimisa mutu premier ministre il faut d'après hiérarchie à parti ezala mutu azana na sommet. Je crois bien oui hein. Les arabons papa non les arabons te pour ceux qui ba bazoloba pour au moins makambo au moins la politique les arabiens ceux qui bimbo ça cela kitoko il faut ko yeba ko fanisa makambo ezate ko lobaka bilobela bon tokende siko bien pona ko aider bango pona zo c'est pas ndingo zo tuna makambo po bazolo ba makambo o ezanga mituna makolo o to wana benga ngona Congo Pilchar parce que sardine ana lopele mutu ezati mais Pilchar mutu ezati lopele ezati ebi kutute so zo liani mais yo na mutu noko zo bule ko zo liambisi mbisi yango donc vous appelez o liano nya papa tam supe nyoka ya ndinga Pilchar tam supe nyoka yango zo mona ba makambo na bango bazolo ba enfin na ofinga bango te nazo limbolande et moneli na nga makambo tam sube bat bazamingo bazo partager yango po ezape pona ko aider batu po ba ta rapper makambo enfin to obligé mutu moko te to influencer mutu moko te batandenga na pesa pe malam bazalaka po batinda rapper batu supe basolo laka lokwa yonanga to sola siko omoni likambo wana soki totali so batali ba hiérarchie à parti ba kebo ba de père à fils makamni te yoka wana biso moko tozolo ka change mais faut si là ezana wana uye ko bakisanga la sisi non te pona ba ozongela ngango donc soki totali boye parce que tozo sala makam mingi na ba culture eza ya bisoté la parti politique hiérarchie à parti machin tout ça eza bloc eza ya bisoté mais tokenda nkota la pe epa ya bato yo to defa kazaka na bango soki le ka ndenge François Hollande aza président de la République française auti na parti ni socialiste tango akomaki candidat comme président azaki président ya parti na hiérarchie yem tazaki likolo bon soki eza ndenge ozoloba wana et je crois que discussion wana ifo tokangango donc bango ndenge bazoloba ya makambo bayebi ndenge ezalaka te bazoluka nde ko déstabiliser kaka bato ndenge eza wana to bayebi na bango te olobi yo moko Félix Tshisekedi aza choix ya rassemblement mais de politique c'est ça politique eza choix basali choix na bango mais qui es-tu oyo oza ya bango te olobaki choix wana te ezala choix mosusu mais tango bazobunda likambo wana bazomenace bango bazokanga bamisusu baza kobeta bamisusu bazobatama bamisusu bazotambola na keba bozofinga bango eh ben sikoyo basali pona ko atteindre eloko moko ekozala na consensus pona ko espérer que tokena ba élection et comme lisusu guerre na bato oyebi nazalaki mokolo na oto solaki na yo na epsaki yo so na sisi musala na zoke na Harlem po yakate yo le biote ofani na ndaku epa na ngai ozotala na yo ba modero na ba mfumutoto na ndenge olinga otala bango mo mfumutoto yepesi kwa aleki wapi na epsoti ka mfumutoto wana yaka to ken Harlem o TV na ta no modero ndenge zo dame badi na tala pena mfumutoto soki ondimaki okende na ngana Harlem mukolo wana olinga koyoka bato sola ki na bango j'avais déjà cité le choix ya Félix Tshisekedi pour na poste na premier ministre est-ce que na tango wana soko se rappeler est-ce que bat bazaki non na idée wana
Ah, mais nga na sitaki yango déjà. Et na avancaki pe ba raison nga o nga na avancaki wana. Eza politique, hein, to tika nanu ba mtu bazosamba comme na bango na ba jalousie. Wana c'est pas ça. Toza wana te. François Hollande azaki premier secrétaire du Parti socialiste. Oui. To ali wana te pona ko sala ba makambu na jalousie. Ko luka ko tala ke bon Félix Tshisekedi to bien déjà ça sali ba preuve na épée. Tango oyo il y a 2011 azaki pe élu député. Bon, attention à côté qui était pour un conseil na UDPS, mais azaki élu député. Bon, donc on a déjà troqué au bout yangote. Et ça fait une sous ba démarche oyo sala qui avant wana sans primaire. Ma première attaque à parti. Wana zo 500 makambuté. Te ba parti nous soit ande ba sala primaire. Pour bato balobi ke. Te zela non. Et père en fils wana foi souka. Zela non. Eza ba parti nous soit ande ba sala primaire. Yo okosenga nga siko na mboka na bino o démocratie zo marché te. Bo za na démocratie plus non na ba parti na bino mais broko na l'état te. Broko na l'état jamais. Broko za na démocratie plus na kati ya ba parti te. Oyebiko yo kana ebisa yo. Ceux qui boza même na kati ya village. Ceux qui boza na bitumba, boza menacé. Donc il faut ba chef nous surtout ya famille ba luka ko diminuer dose ya démocratie. Même na kati ya ba constitution ezali. Ceux qui sécurité en mboka eza menacé, ba koki kotia état d'urgence. Non, faut pas ko luka ko kenama. Ndé on azolo ba ko comparer ba kamuza comparable té. Ba parti misusu bando sala ba primaire na poto na simati. Na sima. Babane ko sala ngote non faut pas to wana to kendeti to simbaka bisimba simbaka ndenge ba mpe ba simba bisimba pona ko embrouiller ba to ko distraire ba to le ya kosola makambo yo ezali penza ya malunga. Félix Tshisekedi nazo parler na ngai pona ete ndenge pe na epsaka o pona Tshisekedi ni pona IDPS mais ezali nde pona bato tozo mona ke na bango bato ba boyande de père en fils na bango to ki osa makambo na changement kota na mboka à moins que na za naïf. Bon, de père en fils. Et bon aussi qu'on peut ani bazon di makabila za. Nana asa kena ko benga na kabila wana parce que et que de père en fils. Siko batu musupe azate batu musupe babi Marine Le Pen pe azupe nini lokola tata na ye. Na ngai kutu na tanga yete. Po na un exemple kana Congo. Yango na ba soutenir nini yeti seke babi bota la pe Marine Le Pen. Non mais oui bien eza pe batu oyo bazo sa ba preuve na bango lelo siko ngana yo tozo sa msala boy yo yebi mamisa na besoin d'être salara okende na ba conférence msusu pa ba makamba droit de l'homme na République démocratique du Congo okende na ba conférence msusu wa pona makambo ya respect ya droit d'asile wa boye na Pays-Bas pona ba reconnaître ba risque ba danger ba ba zanango to sala makamwa na Amnesty International na ba organisation misusu pe aminene ezali awa boye yanik mais okoloba ngai te lelo yo soki sikoyo ekomi ozana CV na yo quand même batu ba bude ba bakio non parce que aza yanik yango to limité pour ça wana nga uchanga tana kama poste moko boy te mais kasi yango nazo ba ezam ça po bat bako kansa peut-être kala toi kana radio to beti masolo et sili to ke to leba fufu nga pe ku na lera nga pe fufu te mais sikoyo batu ba kansa ndenge mais eza bongo te eza misala o to sala fait c'est que to monier na ba nebelo elekio yo ndenge asali musala a occuper ba différentes donc papa so do eza ni futi na e. Non, mais les foot, ça pas mutinyo surtout, ils ont les foot kapona yete. Mais ce que ça moment na ye, hein, ce que ça moment na ye, et que bon, yé mutu à la place on a pour nous réconcilier, bah tout et surtout qu'on rassurer pe les sous. Bah, où en est le mal? Ouais, donc papa, je suis au moins non pour ça na honte. Ah, so tuninga ici quoi? Au point de vue nanga ce qui ngai en tant que ngai ce qui n'a au moins un problème ce qui balobi que Félix Tshisekedi a premier ministre mais ngana episode déjà na to episode que ce qui au yaki nanga na Harlem na lobaki déjà likambo wana avant que koma olobama ndenge zolobama avant que ba signer accord oyo j'en avais déjà parlé ozomona na otiko lobawa so omoni place au bazolo basiko so lobi ke o balande bazolo ba na politique ezate kasi yango wana parce que politique ya Hollande we bezani eza consensus
yango ne politique ola po mboka ebonga papa yesu kasi yango nazo yebisa yo te politique ya Hollande eza consensus mboka ezobonga donc na ntango oyo bomoni ke te soki Félix Tshisekedi akoti wana ekosunga biso po to avancer bon bapose eza ebele mais il faut sikoyo kozala sikoyo koyeba mpe koyeba ke bon idps azwi awa idps azwi awa sikoyo bamosusu mpe nde wana zoba il faut basolola faut bazala flexible eza te yazwi wana non mais il faut kotala eske baoyo yango bazwi bamérite yango te c'est ça na ntango bamérite yango yo kolobaka te oponi basabasa bongo ngai mpe mais kasi yo mpe ya baposte eza ebele likambo ezali nde bozwa nde baposte oyo bokosala nango misala ndenge elongo bani parce que toyebi ke udps soki aza wana na primature toyebi déjà ndenge nini makambo ekokende oyo toyebi ke tokoki koespere na déroulement ya makambo na ndenge elongo bani c'est ça l'espoir fait vivre même baton basala la campagne bazo promettre makambo ba promettre wana mais il faut non ko voter bango ceux qui bomoni o ya pesi bino promesse ya malamu ko le kabaninga o eye pembeni na bino bo voter comme ça botala esiko na pratique nini akokende ba siko lokwa ba élection salamité likambo eza siko yawa ba o ba esiko na masolo pe ba ye na ozo mona différence munene na koro na koro ezaki liboso na oyo déjà na tango batike Kabila a se représenter souté référendum ça la matin na période de type élection salama o moni ke bayina beloko munene oyo ezalaki te na o ba kamera basalaki même kamera moko azondima bango ba o balanga pe kazondima bango po aflater po bapesa e poste po na oyo asaki boso kuna ba bwakisaki ndenge bat bazoloba mais bon to ebite tam soupe a bapesaki code ke kokota te parce oyo ekoti oyo ezalaka politique tozosala kaka po toningisa mais ekofanda te parce que senko masolo ndenge azosala nde koya kofanda kise toyebi pete nde on azo bomona eza politique il faut koluka pe koyeba kokenda wana ndenge ezokende likambo eza important wana ezali surtout kotala intérêt et à peuple des alikolo parce que tu es bien que Kabila yemoko azaki na commande ya mboka azaki président azaki na poste premier ministre yem tazo nommé mutu na ye chef ya parlement azaki ya parti na ye partout abana yo se retrouver partout okolo bananga ke mais na Sénat parce que ezaki likambo utaki na libandeli kuna na babemba ndenga fraudaki wana nde ezaki po batika po bemba nda koma président ya Sénat to moni pe loko pa sala ye mais sikoyo na tango yo ya sala kindenge wana akoko organiser election te ben non toza pena no na bwa kibomoto niveau moko ya kibomoto toza na o na okilelo ndeko na biso Élisée mwana ko lopango akolobaki batu mususu ozomona soki osali musala pona mboka na yo te okokota paradis te il faut sala mboka na yo nde ezala paradis donc paradis na yo eza mboka na yo sala makambo malamu pona mboka na yo nde paradis oganye yango wana soki osali makambo pona mboka na yo te soki okufi okozongaka lisusu mais okozonga mwa ligorodo ozongi soki pa bakise museleke te soki nini mais ligorodo pena nde na compléter amen siko papa Yesu question oyo ezali question moko pe bato pe baotuna nga mo pe na omituna akoro ya kenko soki senko bon bato musu ba benga senko to benga mata kenko akoro ya senko oyo comment est-ce que bato ba ke signer accord à senko mais ba opposant musu ba kotaka na bango na prison je dis on ga koti prison ali na makala siko senko siko na ba disposition musu ya senko ezali ke ba libérer ba police ba nani ba libérer ba policier ba libérer ba prisonnier politique prisonnier d'opinion oyo bakangaki kuna ba libérer ba jeune ya Filimbi ya Lucha bazo poursuivre et puis accord ezo sinamé mais bazo continuer ko enlever bato kasi papa iso ko comprendre ndeni bon omoni video ngale 5 ans likambo nga na lobby politique yango wana place politique ezali sikoyo bato babandi sentir omoni kamera salaki yango ba préalable wana balandaki yango te mais ya salaki beaucoup plus pour honneur na ye pour alakisa que voilà avec moi dialogue esalami accord eza signé tokei
to diriger mboka pour na okena élection mais simba kité pour ezanga ki draag flag et ala ki wana robi yango na néerlandais donc ne expliquer ndenge nini ezanga ki bosimbi ya bato ebele bon sikoyo toye komona ndenge esalami sikoyo na senko na ba rassemblement surtout baye omoni ezopesa eloko mosusu ezopesa eloko mosusu ezoloba te ndenge bato bazokanisa wana ezali plutôt omoni soko tali likambo oyo ya intérêt général eza wana yango nde batiaka yango na liboso intérêt ya peuple oyo ndenge tolobaki wana ntina bakor wana eza nini eza mpona baélection ezala organise na cadre constitutionnel oyo eza sikoyo eloko batendre ya bakor wana yango wana oyo nyonso bazosala sikoyo mpona kotala nani akozala wapi ezalaka ndenge wana eza bongo parce que mboka il faut ekambama sikoyo baloba nini mpo balakisa bato ke toza na biso toza bato akokabala baposte te ale batika bafanda basala appel d'offre na bajournaux na média baloba ke bato balingi baokipe baposte na gouvernement na nini na commission ni boya comme ça tosala fiko na mpo balakisa ke bango baza non wana ezalaka nde ba faux débat oyo bato bazomema bazolinga kosalisa oyo penza ezokenda makambo ndenge eza te eza politique na politique mutu soki aye na baide na ye accord wana ezali bango ndenge bafandisi yango ndenge baforce yango ndenge fandi wana alors faut pas porter yango faut pas porter yango bakoporte yango ndenge nini soki bango mo bakei na exécution yango et soki bati batu na bango na exécution na yango te bon et simbi te bakokorige yango ndenge nini parce que bakozala na pouvoir te likambo lobi ya batu c'est ça likambo biso tolobaki yango soki balingi balandaka ke batika muto ndenge lobi na bazosala bongo il fallait sikoyo kosala ndenge nini mais bakota na pouvoir bakota na commande yango moni Katumbi eloko asali tanga moni ke likambo retour na ezo bloqué signature accord na pona bato rassemblement alobi bo signé na pesi yangai makambo na maboko na ba mumpe. Et ben voilà, c'est ça. Yango mutu et il fallait comprendre wana que zalaki na ndenge oyo tolobaki to salaki pe ba appel to pesa ki pe ba conseil to lobi ke non bomoni boko tikala kaka libanda eloko moko pe ko sama te po bango bazola kisa kwa bango nde bazana pouvoir bazo sala ndenge balingi mais alors likambo zaki na siko wana eza ba distraction ba bande ko mema pour ibike zetumba monene ba bande ko luka po ba distraire bato rassemblement basilika balo bakale tobimi na 5 parce que basali diongo boy ozomona mais bon avenir ne egoyebisa biso ndenge nini makamona nyonso to ekoleka epe foi babango ndenge bafabrikaka bapreuve mpo balobaki bakangi mutu na flagrance mpo baluka na flagrance wana sikoyo basambisa ye noki bakatela ye mbala moko noki bon toyebi yango ndenge elekaka après bayaka suku amnistie bato yango ya flagrance wana esusu na baoyo soi-disant balingaki basala coup d'état chef de l'état na minduki kutu bazogracie kutu oyo asali bacrime mingi na este kuna akomi mbala moko partenaire ya PPRD et baoyo kutu bazosala lutte pacifique bango nde bato bazocreve na prison ya Makala na salue pe boye ya biso firme ya Ngambi juriste na biso oyo ye pe bakanga ye pe bakosela ye likambo ya coup d'état alingaka sala autaki kobunga na fe ane awa boye avant ba fête ya bonne année na prison ya Makala bakenda kotia ye na cachot moko secret ya service ya sécurité ya Kabila tosalaki baction makasi na banzo monaki yango pe bon basi bazongisi ye depuis samedi eleki na prison ya Makala ye pazaka na liste ya bamnisie babimisaka ye kaka te tokomi na suka émission na biso papa Yesu napesi pe ndenge olobi nakanisi baami ya Lucha na ya Filimbi bao baza su na prison baactiviste tozo continue kotravaille kaka mpo na cause na bino toza en contact et tozotala nde nini tokoki kosala nde papa Yesu alobi tozala elema ya pression mpo na bakoka kolibere baactiviste oyo bazwaka mandoki te
na bambeli te na bamachete po bakende kokata mitu ya bato. Topesi bino mbote, tokomi na suka émission na biso Papa Yesu, mot de la fin. Na tondi botondi na balandi nyonso ya radio Lisanga esika ya tsoko. Twami pe activiste nyonso na pesi bino longoni. Ezaki ya bino Yannick Kabwa Matondo, tokutani semaine prochaine na la même heure, na la même place.